Bonjour, bonjour Berthe, Bandanda, bonjour Viemabalu, bonjour Alpha Divino, bonjour Kiala Pedro, amigo, Viemabalu, bonjour Nayo, bonjour Antonika Kibongo, bonjour, bonjour vraiment Bandekolanga. Partager vidéo. Christelle Mwanda, bonjour, bonjour. Bonjour à vous tous, bonjour Nampinos Okota, merci pour la ange Gabriel, merci Naba Cœur Nabino, merci Naba Gem Nabino, merci tout mon ami, bon naïe l'issoussout, système Kabalinga Bakimi, ça mène à Kimi Namate, Babizo là, Louzoyamo, bonjour Nayo, Niklet Senga, ma copine propre, Babi Senga, ba Niklet, Moutema ya Bof Nanga, Moutema Bof Nanga, ya Tay S, Doudou quoi, Babizo Nabino, Babi Kochi Benge. Coach Irène Kiwa, et là, on a un bisou, Camille était rentrée pour la nièce Nanga. Ton amoni Irène Kiwa, Coach Benge, maman amoni Emma Mainga. Donc, bonjour, bonjour. Et tout le monde, moi, ma banque, réseaux sociaux, et ça, la vie se paie moi bien. Avant tout, on a un peu pour la nom, on a un peu pour la mataka. Moi, na perso bambo te mingi mingi ate babi ba maman sage ba bonjour na bino ba maman sage tout ça na besoin sagesse à ba maman et kotara mingi donc merci beaucoup ton na moni ni tete senga na moni beau frère na nga doudou tay s automatiquement na moni maman mulu ba nga na moni ba moko bibiche odia bibiche odia bonjour. Bonjour Nabino. Mimi Nakala, Mte Manadia Ofera, ton amour na Mimi Nakala, maman na moni Clarisse, Clarisse Ngoy, Babi Kota Melen en 77, ton amour na Mireille Miwawa, maman na moni Gisèle Kossi, maman na moni Gisèle Kossi, na moni Irène Kanza, la délice, sans oublier Balobi, sans oublier Coca Fanta de moi. Et ce n'est pas ma coca fanta de moi. Bonjour, Mami Ngibu. Bonjour, bonjour. Bonjour. Oh, le soir, il y a un réseau social. Moi, il m'a cassé. Vous voyez, ça, il y a un d'accord. Donc, c'est-à-dire, il y a un cabinet en direct qui est en d'accord. Mais tout le monde, Bazo, quand on entend un HD la merveille. Donc, HD la merveille, bisous à toi. Bisous à toi, Babi. Eliane Djimba. Eliane Djimba, bonjour à toi. Merci beaucoup Eliane, merci beaucoup Toza, on va te partager vidéo. Bon mon bébé Kaka, Nadia Ofer à Mama Congo, à Kapamba Pambate, et comme nous c'est ami bas Congolais, Nadia Ofer à Yaka. Naël en a bas tout sous sous terre, on a quel bas ma Cambodge, les Canada, Côte d'Ivoire, Cameroun, c'est bien beau ça l'Afrique, mais Babi la charité, faut pas non pas en a beaucoup dans le pan on en a, ça veut dire Congo Kinshasa RDC l'eau à ma casse quoi. Tout le monde a tes élo à ma casse, c'est pas Zamboka, on Zamba Pessibiso, voilà quoi. Babi sepe na o nzamba pesi yo kolu la pam na voisin te to sepe na poto oui mais photo sepe pe na o nzamba pesi biso nzamba pesa biso France te apesa biso Londres te apesa biso États-Unis te apesa biso Allemagne te apesa biso Congo Kinshasa donc éveil donc photo fongola ka ba misu donc muto kanga biso munoko za te nzambe ye moko donc to zana droit lo belamboka na biso ezamboka nzamba pesa biso Zambabi, là où tes pieds fouleront, je te donne en possession. Oui, toi hier, ma conabis est foulé en France, je suis Mikanda, tu suis ma situation, mais tu as une origine. Origine, les gens Congo Kinshasa, Babi, John Poi, y a eu un gros ana. Didine Mawete et Nadia Ofera. Didine Mawete et Nadia Ofera, Babi, Jenny Fouti. Né Congo, Jenny Fouti, y a eu un wana. Merci à Bandoronio, ce bon côté. Oh non, mon abinoté, Bolimbisa, Boyebika, Kamakombo, Namne, les Kambang, Mbang. So, mon yaki, merci Nathan, Abino, Bopé, Sangapo, Namini, ton mignon, sur Luka Foufou, mon mignon, sur Luka Mélanini, Nadia Ferra, mets-la-moi café. Donc, merci beaucoup, tous sur la moelle, les Kamamboka. Potozo loba mais on dirait bah ça m'a mis sous ce bien te balobi toko lemba te et que pour lobi lelo o lemba pour quand tu kana lelo lelo bah tu ne surtout bah comprendre te bah tu ne surtout bah comprendre te même les sons à classe
et professeur à Coco Zoya sur une semaine, la même leçon qu'à Kazo pour expliquer, Kazo pour expliquer, après, à Pessi examen, à Pessi interro, pour les qui ban à retenir bien. Babi Vicky, mon solo, Abba Vicky, merci, bienvenue à toi. Tozo ya Tokoba. Dans ton col, le bâti, que on a le bâti, non, le bâti, oh, non, le bâti, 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 tant que mon oeil, il faut profiter que le baba, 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 souffrir, hein. Baba, baba, souffrir. N'a pas gêné prière. N'a pas baba, oh, baza qui n'est pas qu'à Jésus. Baza qui l'obit, qu'au baloba qui. N'a pas qu'à l'apôtre. Mais baba, baba, oh, bah, n'époque, oh, yo. Quand l'ouka no prophète, moro te po, l'oba noté. Jésus sa kende na makam na ye. Bapôtre, pe si ba kende na makam na bango, babi, Samin Ndombele, guerrier dans l'ombre. Guerrier dans l'ombre, Nadia Ofera, y'a maman, et c'est de Panama. Samin Ndombele ya Nadia Ofera. Doton amoni Samin Ndombele, maman amoni, mbaki anji, babi kochi benge, Irene Kiwa, petit piment qui pique. Doton amoni kochi benge, maman amoni, maman amoni, amoni e mama inga kwa. Amoni e mama, inga. Donc, y'a binangwana, babi mire mi wawa, e ratarate. Wana penza ya dedans. Si la bobo manager offera, quand nous allons mirer, nous allons avoir un tepo, nous allons faire la place, nous allons pouvoir faire musique. Donc, merci beaucoup, la bande, beaucoup, t'as tenu ton banda. Tokota, poto banda. Merci, merci, merci. Oh, nous sommes à partager ma vidéo. Oh, pour moi, message, je suis capable de faire un soussou. Et ça va bien. Donc, voilà. Bon, bah, nous allons mettre ton aéli si j'ai oyo, naéli tata oyo. Bon, c'est là. Vous avez la Sabino dans la photo. Tant que Sabino que ba faux pasteur Bazali, Babi Monica Makambo, ange de lumière de moi. Ange vraiment de lumière de moi. Merci Naba ange Gabriel, merci Naba cœur, Naba j'aime Nabino. Nana Babi Bandona avant la Sabino de la prophète Oto Yeli Awa. Bon, moni so boza quelque part. Bon, moni ke a bazo finga na dio fer Bandona. Et soit binoté, c'est normal. Babi, si comme ma cambre zali, et si comme manga kote les ali, a tes alopang na binoté, a tes alopang à ba voisin, moutounion son inga si malibanga, abado banga manga mangana. Bisolo son atina bon moana to yiba pe ba manga na balopang à ba voisin, neti bisolo pang na souza ki na avocat. Mais bien, bobi ka ke ba avocat, il faut nan bose le kom, et ya mounene, après bo tchen andakou, et l'embi pour son belango lipa. Ba démarche e belé. Mais ba voisin la biso voisin na mdeta manga. Démarche moukye. Do ata ba nandakou, ba soufra ka makasi ba voisin la biso wana la lemba. Ata ba fay nandakou ba kaka ba ma banga na ba tol, ba ma banga na lupangu. Po tozo landa manga. Po manga te ya moubeso ko lia. Ata ya kote lor lia. Do babi mi kolo nadza ofera vitesse ya TGV. Do ke le ki TGV komi avion. Do bo comprendre ke ba biodibio ni mo bo anga kaba ko djembe la. Mais na tropé sa nga ba mo makamu. Mais makamu mo sko na ope sa nabatu mo baza ba fantôme. Baza ba fantôme. Ça veut dire soki mouta onko ta mona naka. Makamu ingo ope sa mabien. Mais mouta onka ko mwende pito sa ba video biso mo bwe. Na elo na nga mabe na zo bima. Na mkuse na nga na obima. Mais moutu mo mo na yensu yemo azane vajo. Azane pe soki nere nini. A mona na kanete mazo na kaka zo makamu. Donc yaz azana ko san batu ye mwayete. Mais nga sko na haka nga mo na ba video na nga. Batu bazo zwa. Batu bazo zwa. Mais ye, parmi batu bazo zwa, ye pa zo zwa. Si kwa esi nako kipe mutabongo, nako kipe mutabongo, te wan toleka. E lo rezande bien bandoro nanga, biso to sa la kombate ke o, moutumwa fingi o yo repondre ye te, wane a kombate. Biso to ya ke po, to lo belamboka, moutuna mta zwa ma par. Po biso tout to aba kongole, il faut que, ata ofani nanda kwa ba voisin, ozo lia bien. Ozo me la ba ope so nyoso. Me tanke iza pa na yote. Un jour baba no kanga bisaka kende ba olemba yo. Ba ope sa yo. Ba ko lemba yo baba no kanga bisaka kende. Donc pendant ko za pa ba voisin. So ko lien ndambu. O tindi pe ndambu pa na bino. So ba pe so ndambu. O centre. Ata na ndela tinel. O bimi o zi mwa sa ni mogo ye. O pe si mde kona bino vi mema na ndaku. Kom sa mko ba benga na yo. Ozo nga pa na bino. Ozo nga bie. Eza ndeye mo ke li bala. Ok, libala, oui, babi, l'homme quittera. Mais l'homme a quitté à 100%. O quitté, mais de temps en temps, on voit qu'à l'issue, si qu'on outa. N'a bon moins, n'a aussi qu'on outa. Pour mon colo, M. Soupe, bon, ben, non, à libala, ou bon, ben, non, si qu'on a, osons, on a ici qu'à bien. Osons, on a teke, oh, eh, ben, yosa, qui coune aux autres dondois. Ah, ou, tiken, bé, tout, hein. Ah, place, nous, les alisoutes, hein. Combien ma balle, les koufana, kini. Osons, y'a pas la bien, ok, kouta.
okamwe pourtant o longwa ki obosana ki eza ndenge mo bisune to na ba diaspora boye to bosana te maison mère eza Congo RDC Kinshasa donc photo linga Congo eza la bien po un jour bon mwana kato la mukina tongo na tongo boye mwana mwana mema mem bendana bo ba te ke ba koko bengana biso jamais ngaka fois une poto tamu korene ye Sida yaka ebangisa mutute ekotia mutunda kute corona ye monde entier ça dit ma cambezo ko changer du jour au jour okokoza lokoma na français na passeport rouge mais on se retrouvé pas la bino bino batu bobosa na Congo mais nga oyo na kobosa na ngai Congo te bref to le kiwana bon na la sabino na melongi to eli prophète oyo merci na bande konde ko na sungi okaka mais pourquoi na linga nga ba pasteur te na linga pe ba prophète te yango na sungi yo mais non na logique o eza na ngoma kam na ngate bozela bomoni elongi oyo boza skona la sabino ye na ndenge ya Facebook na ye bozela bozela mokende te bozela bon les cas au sud on dit oyo babi prophète oyo aso sala ba dega kombo na ye bota bobeta mona ba Facebook na bino nzambi jansi nzambi pungu mitouru je pardon ya ROT bando na nga bo bando tia ba ange gabriel ba ange gabriel e ba nan ko frapper ba mitouru oyo yo na bi dira bo uta te ba benga bino te bino bo ko ba demo so ba bengani moko boye 10 boye 100 boye 1000 boza bon osiko kunta benga na ba demo za ba ange donc merci na ba ange gabriel merci na ba j'aime na ba cœur ba ange gabriel donc combo na ye combat prophète yo na réseaux sociaux bobeta jansi Nzi, comme on a ngo, j'en si, bon, bilo bon mon an wandeng à travers, mais profil na yango. Pone nan la na téléphone, bwe, bilo mwe bon mon a combo bien te. Combo na ye, j'en si, nzambi pungu. Nzambi, de to koma nzambi, mais nzambi pungu. NZAMBIMPUNGU. Asangisa, nzambi pungu. Bonjour Anita Mbamu. Bonjour. Bonjour Nzambe Mokonzi. Mokonzi Abanzambe. Profine yangoje. Bon mona kata tamo boya fandi. Bata moins sérieux bazaka na ba charisme boye. Bata moins sérieux. Prophète yo atia ke afandaka habite à Paris mais de Kinshasa. Eza faux. Azana Kinshasa il paraît na minute yo bakangiye. Donc prophète ango yeje. Nzambi pungu. Bobeta au cas où besoin déjà ami balobi azoko boma mabala azoko appauvrir batu donc batu bazozo bambongo bazo tindela ye azozo ambaki ange de konanga na monio Patrick maman na chef donc Patrick chef maman na chef donc batu bazo tinda bambongo bon ba audio ezali me bandoro nanga mwa singa na busa nanga audio na otepo na tanga lele koma so BBC audio na oke na onka na briefing parce que muninga nanga et c'est de Panama a bete dia di solo ya prophète oyo donc comme nga no kené kana ndenga mukie boke na page ya et c'est de Panama Magi Wen Magi fona pian de nanga o mbote Magi Wen Wayne Obedi na bindo zo prononcer ngote Wayne Obedi Magi Obedi bonjour na onde konanga merci beaucoup Ephrasie Batukana, Batukana Ephrasie, bonjour. Malou Makia dit bonjour. Dorset Doya Kamwaka, bonjour. Donc, bon, qu'il y a une page à S de Panama TV. Nadine S. Bon, mon a assez la qui prophète Oyo. Bande on a comme on est Jansi Nzambi Pungu. Na kini kuna ba plainte c'est le kebele. Profil na ye, yango bon, mon a comme moi, moutoumoko boye, tout ça et tout. Babi Jol Mandefu, bonjour à toi de Kolanga. Yangoyo. Donc, au cas où soit fonction, n'a pas nopé sa ba bonjour, toko ta vraiment la CGT. Dans nos zones, ça sa ka image na ye. Donc, ndeko yo, n'a pas compris te bande Kolanga. Tozo lobe la ba pasteur. Tozo lobe la ba prophète. Mais, bango mon kopé bazo komi lobe la. Ba komi ko soa na bango na monde de ténèbres. Ba komi komi bimisa na mabe. Bozo mona deni le sikuna.
abeta ka masolo ndenge balia ka mbongo na politique ndenge basambi na bango na lokuta bozo mona ba prophète au fait bi boka sake on ne touche pas mais ouais boka boki bisanga bande ko boba ne touche pas mais ouais siko so bango baza ba ouais bi boza banani on ne touche pas les hommes de Dieu bango baza homme de Dieu ponza mi ta sala bango bango bino nanga nan ta sala biso Lucifer na yebite nzambe abimisa er moko mabe na poisa pour ceux qui m'ont toujours combattu manasima naie abimise na poisson bozo mon na ba pasteur bazo divorcé bozo mon na ba pasteur ba système ya kiai na ba voiture ba kiai ba position nyoso tout na ba voiture bozo mon na nyoso tout na ba kambu ya kukwe comme bima na poisson bien bokasi na m'ta dévoiler bango bokasi za Lucifer te Lucifer a dévoilé à mutu na ye te muta dévoilé que za nzambe pozo bata mana kombo na ye azo dévoiler bango mais bino ka so ba dévoiler oh te touchez pas au ouin fanda na ba ouin na oboza ba demo bino na bino siko ngai penza moi ndeko o pesi ngai kombo ya prophète yo ali bino ba mbongo ngana sepeli ndenga ali bino ba mbongo siko moi na cha voice note po na ebite so za na bezwa po tike la kinga po pesa nga li solo. Li solo o nga le kisa mo pa ese de pa na me mene. Eka kako brife bino sou mwandambo po bo pupo la ma ki biete. Jansi zambi pungu. Si go za na puzo makala na souete yo bima. Po on li abango li sou soumbongo bien bien po boza les oiseaux de même primage boza ba demo ensemble. Bande on angayi. Nga na ebite bat mousousou. Bino bo kendo ensemble la po ka nzamba lo bela bino nini. Bino po kenda koyo kali lo banzambe o ba profesi. Profesi eza nini. Nga pe nzambe na zana de telefon. Plus o na ose la video 3. Nzambe na ose la coup de fil na yo. Na ose la appel. Po na koma pasteur. Bango bazo ki ba pel nzambe de balo bakato. Zui appel to koma pasteur. Nga pe na ose la pel nzambe na nga. Na zui lika mobile. Na zui orange. Na zui SFR. Nzambe lini na zwa sou rezo nini po benga nga. O benga ki bango na rezo nini. Nga pe na zo luka rezo wana. Me na France te tika li Bouig. Non na zwi Bouig te. Na moni nzambo wa benga nga na Bouig. Babi didin mawete ya Nadia Ofera. Nzambo wa benga nga na Bouig. Bando onanga. Prophète. Jansi. Nzambi pungu. Bimana nuna boloka makala wana. Ba 1000 euros liye ya batwe. Ba 4000 livre. Mwasi basi bazo bo mama bala. O po profeta na lobike. Li bala na yote. Basi ba okunga bazo mabota. Bazo bota te. Profeta na bifuta biye. Mwasi mwaza na Londre. A bota te. Obiki ka po kombo no pe si te po na ngana devale kombo no. E se de pa na mapa zo lingo bimisa verite te po na tiye bino nda kontak. Profeta na lobi asomba biya kende kini ya koboti sa ye. Donko mbali wazani wana wazani kapable ya oboti se. Jansi nzambi pungu bima boloko ya uzula nga profesi. Nga pe na oluka ba profesi. Siko bino ba profesi yango tozana ba on politiki wana to oluka ba profesi. Toye ba mzamba kwa ya mkolo nini. Kinga kacha kolongwa na politiki mkolo nini. Bako kufa mkolo nini. Bino bozwa ba profesi ya bongote. Bino bako zula batuka ba profesi. O okobota, okobala, okozwa mkanda. Te France mkande kufa rate. Amwe kosa ya mbulu mba kanga yo ba refule yo. France ato fandi 10 ans, 20 ans. Olandika makamuna logiki mkande ko ya. Profesi zate ke mtuwa kwe biso obota. Bande onanga tazonga na mponga na ina ama kambu ote. Na eka obeta bango briefing. Ame apona ukota na dosye ya solo solo. Tozo na bino ta ine, nga pina ta vova, bino moka boye bisi bo mesa nanga. Bando nanga, nga penze, omwe nepok ya Abraham, nepok Abraham, ba docteur bazala kite. Nzamba bando sola na bango boye, ezande mona ta na bisote. C'est normal que ma cambe belle bano le capan zambe moko. Bon mona ki bien que tant Sarah zo botate, ba ange mutu ba ko yebi sa Sarah oko bota. Po ba ange ba ki ba envoyer ya nzambe. Mais na minute oyo nzambe azu maye la pesi ba docteur, azu maye la pesi ba avocat, ndenge ba juge pe bazaka na maye le époque wana. Imagine toi si konde ti le loyo zo botate. Njoka nde em tu suba trompe ba bloke kangama ki. Ce qu'on n'est pas wana comme ba Sarah bazaki na possibilité ya ko consulter ba médecin te nzambe mon ta ki médecin de médecin si kon nzambe comme azonga na ye comme alemba biso alingi pa pe mana ye pe ndenga pe maki na 7e jour azuba mayele nendambu abandi ko transmettre ngona batu sauf na ba prophète
abandi ko transmettre ba tout docteur zoma ele na ki docteur ndabu avocat zoma ele na ko kata makambu ndabu ya ko sambi ya ko skote la batu juge zoma ele na ya ko kata makambu ko zalaka neutre ko ngate ko kote la moko boy landa penza likambu nzambe azwa cordonnier zoma ele na ya ko sala ba sapato nani muta suki muta nini makambu no son nzambe sa pesa a pesi yo so ko robota te nzokande ozala makambu na libumu na yo alobandi ko landa prophète olo landa médecin obandi landa prophète ale temps prophète a ebiso ke te robota boy en même temps zo landa pe ba médecin médecin sali musala na yo lobe za prophète eza prophète te po médecin biso mela kisi boy po médecin tali libumu na yo em supo mona ba mibali msusu ba sperme na ba mweza kana vitesse te sikolo bo yozo kazazo koti so mai mais mai zo suka na moka ke kwe Nicolas Mbetu Nicolas Badra yozo kanze zo kende obando ke luka prophète tozo potate mais prophète a yebine te ke sperme moka ino zo suka eza médecin bozo pesa ba prophète ba misala baba prophète a lokuta ya so ya lokoso sikota mo bala ke pa médecin médecin sumbali te melaka ba witi simingi melaka ba despe bele ba rouge melaka liena bi mbiolongo alitango okene pesa mo vitesse bo comprendre bande ko nanga après oboti nyo sonye za ba se banini ça n'a rien à voir bino boko makaka ok église ni bando lobelo makambu makambu nini prophète a kwa kolobelo après soko makambu ngezo sala mate ba ebinde ba kosa bino o zela kaka comme bible loba ke quand on te donne une prophétie attends jusqu'à ce que ça va se réaliser. Au moins, on a pas au koufi boué et se réaliser te. Et pour se réaliser, ce qu'on a nani. Na moi, na na yo ou na yo. Te. Ce qui nous a balobi, cela n'attardera pas, ça va arriver. To mona, ana ke ko lela moana. Tant aza ki yemoko sans prophète. Aya kaliboso a temple. Azo lela yemoko. Mais tant akouta na prophète pemen. Prophète abina mona komingi awa. Yo so langwe masanga no kakwa ko lela liboso a temple. Pona nini. Ana bite papa na langwe te. Na yaka o lela nzambe. Ba mo na prophète abi. O monika na momo ozo lela. Ane prochaine. Ozo zwa moana. Kana même temps, na même merde, na même jour. An pa monika, mois prochain, année prochaine, ma kamwane komi. Mais bino ba prophète, ozu prophète il est l'eau. 5 ans et comité, 10 ans et comité, et komi o, 1000 ans, un jour na biso 1000 ans, nzambe. Te e botika balokuta. Bon lobe la Bible, ndenge libre, Bible zé l'Obama. Si ko on est inga, jansi, nzambi pungu, yaka ko prophétilise nga. Yo kalisi nga azana bezo prophète na prophétie na bino. Bando ka famille nga na ebi bangote. Batamite ama ben nga na ebi bangote. Vi nga monde na omene na ebi bangote. Siko yo fwa ko lobe la nga nini. Bino nkoke ba luka ba prophétie. Bon luka ka nini na ba prophétie nga bande ko mwasi. Bande ko ba basi, bande ko nga. Nga kou na tanga te na zo koprenke ke nana bezo ba prophétie te queen Christelle nga. Christelle ba queen. Bongo bino mtu botanga, bo sala ba klasse bele bele. Nga ba prophétie. Professeur, ma mon nga na école ata mukolo morote ba minerve le kenda pamba na si bino ni image na ye ayo pe téléphone songa na image mon na bien ye yo bo kende bo beti la agence nzambi pungu bino mtu boluka ba prophétie bo ke contacter en pe no ba prophétie mbandero na nga na minute lelo nga penza na osa li sapo na osa la prière pa nzambe nzambe papa ko beta kama so na nga pa batute po batam kilo ba koma songi songi nzambe na kala banoti na ba prophète po ba prophète a kala songi songi zala kite na tangwa lelo nzambe za na besoin le ka travers mutu te pa sola na yo po nzambe zo boya masumu me na tangwa lelo ba songi songi ba koma belé soki nzambe lo ba beta li solo no pa mutu le te koma pa na yo e ko traverser Paris mobimba e longwe Paris ke Bruxelles après zonge li yo donc nzambe za zo bate ba prophète moza su na misala te me bino bato bo ke ba prophète ba prophète ba songi songi nzamba boli sumu nzambe pardon nga penza nzambe soza bezo soana nga yaka directement pa na nga yo moko ko leka a travers mutu te po mutu wana ko tonga nga yi a ko tonga nga makasi nzambe na bolingo na yo soko lobi ko dévoiler ke naza andoki soko beteli mutu wana a ko beti l'église mobimba a ko beti la Congo Kinshasa e ke Gabon e ke Senegal apenga mutasuka omona kana ota mwana nzela ba obamba nga mabanga ba bwa kila ngaba soyi nzoka ndeyo solo beke na za ndoki menga mona mi ebite do ba profesi ba prof ba profete ba za ba songi songi bande ko nanga so lingi nda ku ne bimali banda zwa ka masolo no beta na ba profete beta na ba pasteur nda ku nayo di banda o wo likamuni bolukela na ba profete ba za ba songi songi nzamba kala na le loko bible mtelo ba biso ke azandenge moko mena ki ndenge moko wana a changer de stratégie
Azaneka andengo wana, mais a changeant des stratégies. A yebi ke ba Congolais toza songi songi. Donc nzamba koko ya koyebi so prophète masolo na ngate. Oko sangu sanga, nzamba ya yemoko. A changé façon koyele. Ce qu'on voyait à travers Bino, Bino Boaba songi songi, surtout Bino ba Congolais. Nzamba yebi sa Congolais likamu. Ah mais non, boti koko si nzambe makamu. Do bandeko bolanda ba prophète mitali bino. Ba oboti ne bambongo mitali bino. Bambongo ma souffrance. Pona nga boza ba démon. Bino bato bolanda ba prophète. Au moins le mal appelle que le mal. Le bien appelle le bien. Ndoka benga ka ndoki. Donc yo prophète azana ezoba zoba, yo zotinele. Pourquoi nzambe lobi tu reçois gratuit, tu donnes gratuit. Ngane na koloba ah o nzambe na uti na Dieu le Père, le Fils, ngane na Saint-Esprit. Combien de fois tout mon roi wana zaki na lèpre accueilli pas ya Eli et ce pas Élisée. Élisée a biki si roi koutoua zaina mbongo et béné ba oré ba diamant mais Élisée bonne kozwa alobi teke kana mai mi boaka mais comment bino bolo bela bino nuit et jour botala ndako ya moutou oyo soi-disant te mande kwe au moins les moutoua zana mbongo. Moni bato ba politiciens na biso nde bazana mbongo boni bisana zo mwa mpepe. Omoni muto azana mbongo ebele. So moni muto azan vanta c'est que l'eau présente. Ezan mbongo ba ya ba jeton. Omoni nzambe moka za na mbongo ko abotamini na ba meme, azota mwani na makolo, abando fani na sanjete. Do yo prophète ozaki na l'eau côté. A étant encore ba biko sur la ba tout prophétie, ba prophétie on na poto na ba Londres. Botala ndaku ya prophète. Yé on anda kone. Boza pe ba zobe, azo laksa bino pe vila o bino mbongo na bino saliye. Est-ce que biso to sala ka nzambe ou nzambe mouta sala rabiso? Bota la o jansi nzambi pungu. Jansi nzambi pungu. Yé yo. O nye se tou mbongo abato a poto. En tout cas, o ye komi metye moko. Nga y vraiment pona kota na metye o. O yo yé. Bota la nde bo komi si yé. Babi que Dieu donne, mais ya boye. Bino bo le la ba découvert. Boza pe mite mama be. So ki mon ingam ta senga ki oke. Penga ta mwa 10, 20, européen te. Mais so ki prophète. Et lo konini o yo yebi na vino to lingi ba lobela yo. O lo konini. So ki ingam tna eko lobelo ba te. Nzama kolo ba traver yo te. Bo la da ba jansi wana. Papa, bimana yo. Men nga so yo pe sa nga profesi. Nako so solo na konfingu na ndaya mkete. Po avane babando, yo e babando ka fami na nganga mona ebi bango. Po tant bande de famille n'a pas besoin de lire bat ma famille yo zate ton coup fait toujours ma matanga donc tant que ça ma cambo aux allées tes soins l'on y a quoi apprendre nga et l'on connaît au yo quoi apprendre nga pourquoi boza boyko bande ko bande kunanga pourquoi bolingi kaka oh pasteur t'en as n'a il a sa vie l'homme quoi de bande ko bon moni bateau ba kena prophète l'obé langa baza ba de moi boutou souvent et comme anini batou ba changer stratégie bon moni te ban akala ke bando ki bala la mini ba ke pumwe leno bando ki ba bimasu minuit te ba kota na réseaux sociaux ba bimaka 12h baza na site na ba moska ba kena kota na 4000 personnes 7000 personnes après ba kota na souki na 23h bon anini na lelo oyo mona yo la olali bando ki ne basa la réunion misusu ba komo ya retard ba misusu ba commander ti na poto au moins na sala na butu moya la le ya te kwa ke rejoindre baninga. Ba misusu umona ke nandako alingaka lala azo sola na mobali. Rendez-vous kuna moya respecte zate. Ba misusu umona bana bao derange pongi. Donc pongi ya minuit, rendez-vous na bangwa minuit e beba ya butu. Ya ba koma ko planifie makam na moyi. Na moyi. Ba kota pe réseaux sociaux, c'est-à-dire que midi to kutana. O kuna ye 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 ye. Yozo kasakaka, yo koti réunion bandoki. Ozo ye bato zo mounaka, na ke prière, na ke navire de guerre. Navire de guerre, zakaka explication, exemple na pe sake. Kwa ko fin, amate po bion kolobo, komi nyo sotou koso pa na pa langa. Eh, yaka andeti, eh, omo na 5000. Mye yo po ke komi baksa. Bo tika ko tinde la nga ba pibi, ba partage wana. Na bo na nga, na kokota réunion na bino a moite. Na butu kutu tombo zon sa nazalaite. Ba o nos bokota ko midi soki nini. Navire de guerre na butu. Mi talibino. Ozo ke no kota association abatu bazana ba mwomba demo. Yo mi yebite. Po na butu bazasu na tan ko biba. Te yangere da l'ombre. Na butu. E komensu su mtumso asala na hôpital. Azan de garde.
Na midi. Yozo lia fufu bango bakoti. Tabu yo koti na 5h pour la mukapongea 5h oke no frappe bango. Bazana bango te si basale makam na bango esili. Babi maso subutu te. Ndoki azo changer stratégie, mais bino batubo changer stratégie te. Nga na yebite ya. Bino batubo changer stratégie te. Eza vraiment ya koka mwa. Olingi bako aprendo nini. Babi nzambeko. Avant fongola munoko ayebi déjà de quoi tu as besoin mais munoko zaka a toujours na besoin pe kaka e fongwa ma poi mon tabi a la parole mais quand même nzamba zana ete ko bando luba papa nzamba lobini pona nga yo mo peto ko fana nda kuno e bate ma nzamba loba pona o so za songi songi nzamba bitika songi songi so ko fika ki na dio fera nzamba bitiko singa na dio fera donc nisto ni yo mona ka noté yo ka fo prophète nta ko e biso ke tika ko finga na dio fera tika songi songi tika kimuyibi yo mo pena tango fandi maka nzamba zo sengela o senga yo o ye biango te bande onanga pourquoi boye ko pourquoi bo monta biso pasi boye na leki na prophète na pesa na mbongo na bino moko bino ko pesa neti nga na un héros ya ko pesa ni na église ni na prophète ni na pasteur na za na ngote na za na ngote na za pe na tante ko na lete bijou na nga na longa na pesa mama pasteur pona nini po nga ne mato ezanga ezanga bobe ezanga bezo ta bijou te ka mato ya mama pasteur mama pasteur za mama na nga te pasteur aza nzambe na nga te aza pe dignité bino so boza na ngo bo pesa basi ma oza na bisolo ya pasteur ou prophète bo le kapana nga te bo ke na pa Nadine et c'est de Panama po nga ina na bezo ke mboka na nge bonga donc nga na pupula ka ba o baza tete mboka ko pupula na sok nini ke to ko la musa bilonga batu ban nanga oui ma communauté musu na poto eh balobi ato changer mboka mais ma pe non moi savoir ya mboka na bino mais ma coutume coutume ebe baté oui ba pasteur ba baké oh coutume za mabé soko zo sambe la fobwa ka coutume nga fona nga ka soka rappelle nzambe ye ma na changer ma kam donc maso na mu Congo coutume na soto lia safu pourquoi na tiko lia safu pour une tobi que coutume ya mabé pourquoi non coutume za identité na biso ya ba Congo coutume za identité ya ba Swahili ya ba Mungu ya ba Luba eza eloko esa la identité na bino ndeto mona bandibu ba ya baza na façon na bango eza coutume na bango accoutrement na bango makamnyo surtout to mona pe bandingari ba conserva ba kamna bango po ba latisake nous nous sommes les ndingari nous tous sommes les arabes mais biso ba congolais comme tozanga ba cerveau to changer kaka nyoso ya biso to bwaki mikolo to komo zo sa coutume ma puta metozo sa mona ba occasion nini bando nanga na sala na za na ONGPA na Paris adresse na ngweza na Olney et moko monsieur le maire a Olney ben sa ba so se sou bele bele pour na ba réunion we bi ke na kota na mona ba réunion ba rad ya bandingari na tala makamba salaka bando nanga tamu ba kombata mususu o bazo le bobunde la mboka bazo ba fédéralisme fédéralisme bino bo ba tusu ba lo ba fédéralisme na mboka o esimba rate so bo se la ka fachim ta bongisa Congo mobimba aza incapable a okokata aza mutu yaza na pona ko pona bon ordre makambu oui mais makambu susu za peuple l'état mta bongisa ka l'état za biso bo tuna nga bandinga rina ba rab ba sala randeni bazana ba association na bango ya ba mboka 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 esika ba uta comme ba mboka na ba mweza na ba courant na ba maite ba association na bango wana ba to bazwa occasion ya ko bima awa ya ko mona na tana ba 1 euro 2 euro ba sangana ka ba tie mbongo ba tie ba nini ba délégué mutu ya confiance c'est pas bon on basa bata confiance bisoné na ba congolais so tindi mutubwe eh mbongo na bino ekeyi ba ke na mboka encore bango makamba mboka ba village ba sakana na ngote ba ke ko mona chef du village ba koti si ba mayi ba tongi ba école ba tongi ba bantsela na bango pe permettre bango ba ke na koluka ba biloko na ba mboka msusu ce sont pas les présidents qui les font eza bango moko na yoka soni na ba réunion wana po nga na zaina kanga moko po kongolo bandali kamna ye mais na comment comment est-ce que ba femme congolaise
Bokomo sa la ba association ba réunion ebele meza ba réunion ya ba mbele kete jazz ba réunion ba femme congolaise au moins boka balata maputa ndenge moko balata bilamba ndenge moko soko bango ba réunion na bango za kaka ke so oya kufeli papa to tia 100 euros so ka bali to tia 50 euros so ka anniversaire a mwana to tia 20 euros donc limite ya raisonnement ba congolais wana ale o kuna so ka bali ale bino ba musique nanga bino bosa ba musique bokomo sa onde na poto ba association eza ba association te po association eza eloko moko oyo ezo edemboka même pas mindele to mona minde basala ba association mais ba association na bango edaka mboka mais pourtant bango basana ba non mais pourquoi ba kana ba association to mona na ba quartier au mona association du quartier ezo edena bana ezo edena bana na ba devoir na makambe belé mais association ba mama congolaise bo bimisa nde ki buzobologie ya biso ba congolaise et comme akaka oh photo sale sa soirée na bia ba mama boye ya ba mama boye non parce que ba exemple était pour bana ko finga ma awa soki ba komba ngo existe ka mais ça soni ba mama mikolo bongo bozu ba kamba musique ya kala oza kana kini boye na ngoti na poto bo koma komona to rosomba li puta super to kolata boye bo koma komona ba on dirait ba tintin on dirait ba jeu ba uniforme ndo to kala na kini ofandi li bosso lo pombo la j'ai à complet aussi au moni moutouma la tu complet au petit moninga aux yeux complet mon corps n'est ce qu'on voit ma maman poto ba maman français ya hollandais ba ma et puis ce qui vous a besoin à mille bazaïwa modèle et tambolaka au moins les langues français qui suisse et qui belgique qui batoutou tout ba komi association et biso ba maman boye biso ba maman boye botou na maman likambassa la ka et yébanité alors que fédéralisme au bol l'obéla bino so bata combat bon que l'obéla bieté et que Bokoko sangana ba Congo ba luba ba mongo eza ki racisme te eza ki tribalisme te eza ke e permettre mboka na bino pe bonga na ba village na biso ba nzela malonga te bo baka ko eza musa na biso te eza musa ba konji bongo ba tamboka msu ba osala ngo eza misa na bango na kota réunion moko pour ngapi na zay na kata réunion na bima pour na kata ki réunion ngo to komi to akibiso na biso ba jeune réunion mo me komi oh ba mama bwe ba osa la soirée to ke ne kopesa ba ngo coup de main po biso peut-être to sa soirée ba la coup de main suko bo ke ne bo ke na kana ba soirée ba mona wa teka billet couple 50 euros mutu moko 35 euros balati koto ba rose koto ba pembe suko bo ke na réunion ngo na discours ya malonga exacte but ya soirée ngo e yebanité nini noyau idée ya association ngo e yebanité okuta kana kati ya mot d'ordre na bango oh soki muta kufeli 100 euros soki muta kufeli bébé alors que bandingari oh bino bofingaka oh bandingari nde bazawana na ba association na bango ba bongisa ba mboka na bango ba charme kanga na gros bisous à toi ma japonaise ba bongisa ba mboka na bango bolingi to changer te bongi to tika kaka na médiocrité et sika bomoni fantomas moka zo finga na jo fera boke ko tonda na kuna et sika bwe mais sika malonga ezali bozo linga koyate bokoma kaka bino tsu ba mama zai waz moko ya ba na mitcha na kate na ba ka bino te toza ba zo ba moko ki bo mama na biso e mona na te toza ba tumo bisto na diaspora to sa le loko malonga tout ça les locaux malonga que bana kin ba senti pendant que non bana RDC ba senti que était malgré tout ko luka ba vie na biso na poto mais tozo contribuer quand même na mboka na biso ba renouer zangatina ba renouer bimba ba si msusu kutu ma bana ba mwe komo kufa likola ba renyon ba feti na ba feti ba sorti na ba sorti au moins na renyon ba kesa lango wapi ba ndinga rina ba arabe ba lukaka ba renyon mere pe sa ba mwe ba mwa ba biro mwa ba ni ngana olne na zaye na biro ezo tula ba o ba ngi ba ko loue hein au mona ba kena nganda moko boye bino peza réunion ya solo solo ngande zo beta kofi wera makelele bango bazuma espace balati ba t-shirt rouge so mkwana ba lokali to lata jaune to lata vert hein mais eza normal te to surdépasser quand même ba intelligence na biso to me ka quand même ko sa eloko bien au mona bakangisi mwa mbongo mobwe ba misusu bazakano mona na époque mwa ba msusu kutu ba saka mwa makamo kwa bien na époque batu ba sans abri bando na biso bazaki na porte de la chapelle na mona quand même ba association mwa ba ndeko ya wana mwa café mwa nini bando na nga association na poto ke kabula moninga café to boite mais mindele baza bien organisé awa zo café na mema na mboka na bino
Bokende na ba village, vraie association ezali ke ba Congo bosangani na ba Congo, ba Swahili bosangani na ba Swahili, bo bendi responsable de moko na mboka na bino, mande konanga comme mukonza bongisa biso mboka te, comme pe ba gouverneur ba bongisa te, et loko ni toi na ngo besoin kuna, bo faire certifier association na bino. Si il s'agit que bo futa pe ba bien bokende, bo la biso pe ke ba mama congolaise, nga so sete loko mwa boeko na koya kokota, mais to boy association au kaka to louer ça le moko tout ça ici soirée ba maman boy ba ça ici soirée ba maman boy bo la télévision ba uniforme belé bo kokani bo télévision ba tissage ba 22 pouces ce n'est pas ça bandoronanga le temps change pourquoi tu as changé t'es ba temps ils ont changé pourquoi biso tu as changé t'es donc yo que nous association bongo bon ba bo ben ngo ba association te ba donanga bo ben ngo ba muziki bandinga ri ba komi en avance ba nonanga bino emso boti kaka na milia ba congolais bo mona kama kam to sala keze lenge bo finga na bino ba obo na bezo bo finga nga moi je m'en fous na zanye na bezo te porter un plus ba na biso ba mona bo bi eza na groupe moya ya ba na biso ba tumwindo ba bunde la ba tumwindo bo mona bango na ba télé ya mindele na ba réseaux sociaux tamo acha le fun e finga biso ba coach na acha ba ke sala ba aider pe maman moko azalaka na les valoir les lo soki mère ya les valoir akangama ezape ba na biso pe batumindu wana ba contribuer ba sa association mo be ba bundela ka cause ya batumindu mais ba na biso na soto tche bango maboko mais association batumindu ekenda na avant maman moko azaki na boulangerie na les valoir ba monisa ye pasi ba pataka ko pousser akanga boulangerie na mindele ba racite bazay pembeni ba na wana ba kenda bino bo mona ka makam no so ya pamba pona ne kwela bino te mais mu kwela kwela bino mama na dia lobela nga likambu boy ndeko nga lobela nga likambu mais tant ba linga ba kosa ba video po ba sensibiliser batu bozo ya kaka na mafinga bozo ya eloko za ewa yebi en tout cas ko obi muto ko ma kombo insulte a s'inspira ki na congolais muto a koma ke ko finga muto avanta o ya créa a inventa mo ko finga a s'inspira ki na congolais po congolais na ko finga a mita la kate congolais zota a ko ba no finga ko zota la bwe mais biso to finga ba konza mboka mais to finga ba ngombe te ke mama na yo tata na yo to zo finga ba ngo avec bandeko bo bongisa biso bwe bo bongisa la biso bwe mais biso mo na poto foto la se pe ba tango exemple bozo na diaspora nje bo na diaspora te makelemba pamba makelemba koki ko aide peut-être ozala bezo bo mambo na banque te mais ba musique bo sala bo koma ko sa biso bilongi passe na ba réseaux sociaux ba maputa ba nini mwana otu na yo mobala otu na yo oui na ke réunion mais réunion bolobeli nini ba sija ba réunion na bino boza na ba kombe belé to mona ka bino ba mama suisse ba mama belgique ba mama paris ba mama londres bo ba réunion na bino leke belé mais boza ka makasi nina osala ba soirée côté ka ba billet mais force boza na moyo osala ba soirée yo tenga ba billet soki bo sangani ekomi fédéralisme makambu pe komo bonga. Est-ce que pour nous tiens mai na ba Congo ou courant na ba Congo tu na bamboka mboka wana tout ça ezo senga kaka ke il faut mu konza mboka tozana ba twana bazana monda ba demo omoni mu tuswa ko ti na monda demo ba mona makama malamu te nyo so pona bongeza amabe na fini bino ba mama wana te mais na lobi ke tant que ba mama responsable oy ba ndinga riko nga ba bete exemple ba ndinga riba donanga pona ke ba association ba ndinga ri pona ko apprendre ndenge bango ba salaka basala système moko soki baza ba membre bazwa ba numéro nyonso ba date de naissance ya bana na bango nyonso na association na oya olné na zo ba bien oya olné siko yo baby à quel moment mono akoko ma 18 ans du fait que bango la plupart ba parents baby ko tanga te baby ba moins ba na du mal okene ba to école soka ke komi na lettre alphabétique ne ba gérer bana neti année oyo autant de bana ba ko sa 18 ans na caisse na bango ba bimisi mbongo ba fouteli bana na bango ba permis
Pour aider bango na ba association na bango na ba déplacement ba comment ko pousser bana na bango na ba étude moko boye pour bana ba bundira bango na mairie na lelo so bo koti na ba mairie na ba direction mususu bo mona bana ba ndingari bana ba arabe bazo pousser bana bango na ba formation na ba étude pour et permettre bango baza na facilité même na gouvernement ya poto abo mona ba arabe belete ba na ba entreprise belé ba chef comme ba arabe c'est que pour bango baza facilité mais biso aux réunions chaque week-end au Kenaka ka réunion et les mamas boye même quand on a bête à kuna banabo banda ki réunion bozo swana kaka yo chaki mbongo te oya sala ki boete oya sala ki boete bo bima bo si sa réunion bo meli masanga bo lié et l'homme bo bimi na mola kati exacte au comme on a ndak mbala tunyo boni réunion le kendeni nous avons vu que Mouta Kenda réunion, et ça pour Mouta Beta Masolo, il y a avancement à l'Ikambo. Bien au réunion, au Kenda réunion, on a moi te coûte en a une fois. Pourquoi que nous sommes la nini? Bande on en a. Non, mais tiens, on a peine à quatre, mais comme dans le babo, quand c'était qu'il a mis mon acte danger, mais t'es en a paix. Au moins, on a un mois à Poto à Tongo, mais bande on en a, Poto à Tongo, tout ça, il n'a pas nini. To sai na mundeti ngana koma kwa oka soni kwa na mwana poto. Ngana mwana lemba mutoluna ngana kasavubu. Naza mwana lemba mutoluna ngana kasavubu. Poto za parcours ya vina nga. Bino batmo ya poto tongo. Kole kamindele ba umoko. Bozo sala nini ba sosasyo pola pola ba mamana nga. Ba sosasyo mwubwe. O yezo pisa bino depense. Bozo nana monda ya kokerans. Donc, au bassin comme Mana Moussala, si on commis samedi à réunion, au ke ko luka saki, moutoussou souka ybi ka koyamba réunion, a ke bongi sandaku, ata, eloko boye fani na mwe bebi na mwote, mais comme na réunion, on a bakouta kiango, na réunion, oh, fou bakouta mwote, papa, pikola mounan, pikola nga, longola, nazo ki mambo mo, tina nga estika, cuisine, papa yon tina nga peinture, monda dépense, mpwa nini, po koyamba réunion, mais oye za nini bande konanga. Et ça nini toke na ngoti wapi. C'est-à-dire que nga soki na zangi cuisine mwana ya ba réunion ezate. Bon mwa teke bozo ko avancer na ngote. Ata o lié pour ba réunion bo comment ça s'appelle makelemba. Makelemba ngwa to lié. Bo sala na ngoni nini bo ebisanga. Ba mbongo wana bo sala na ngoni. Bozo a mitu na bino mayele na bino. Bola saka même ba papa toza capable ya makambu ya bien. Bula sape ba kinwa, omo ina kini ko tozanga na biso valer, ko kende kini to beta ba lupute na yo, ome mama nina yo, okuta fo lupute na kini ya yo ya vre ko ti mai. Ko mwona ke kini, ozui sako to, ozui valizo to nisi ba kenjo ba yoji, oko kuta ya Turki kuna, ya yo ya galeri Lafayette ko ti mai. Po mwona kini pata lati ya Turki, ato lati ya galeri Lafayette, a boya ngo, anko ba na kini so ba boyi, ba boya kape. Ba boya kape. Et continue à mon mari. Mais ce qui est ok, c'est que je suis un peu plus jeune, je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Il faut que je me dise que je suis un peu plus jeune. Mais si je suis un peu plus jeune, je suis un dossier. Wana. Na yena nuna dossier bande konanga dossier suka vana kata na fingi batu babala te na zape lukunye na batu babala te basi babala nzambe na nga bande ko basi babala na loba nini basi babala bando nanga le seul mutu omoni soki boza mbanda na muninga ata yo zana ndako muninga libanda mutakata kama kamweza mobali bande onanga Muta kata kaka makambu, eza mobali. Muta mtu nenga zula libala toye barate. Muta mtu nenga kota akati alinda kwa libala toye barate. Bo na poto kuna wakolo batea, kuna poto ya mibali tuwa kota andaka mabala. Yana mobasite. Bo tolobi kaka ankor, kisot poza kaba verita poto, ba eza la baba sistema poto tokolo bate. Muta mtu nenga kota andaka kwa libala toye bite. Me Congolese, pourquoi soko koti nda kwa libala, au beau sali modèle au côté la kiango au comico mona baninga nyo surtout ba moins que rien au comica ka eh na mona ki numéro na ona téléphone na mobile nanga bongo yu avo ko ma mobile wana numéro ne bando sali na téléphone na numéro ne bando donc ça veut dire que ba ne boli misanga au moni Sarah Sarah yemoko tant ko robota te abia sunga nzambe azu mona musala pe c'est pas mobali boti sa yepo ngana robota soute moninga pa yoki meme lengi o sara yokaki soki munenga kisi ayoki deja meme lengi a komi na meme titre ke yo ata yo so zana ndaku yepe sika zalaki tant mobali pa ke ko trouver ye mwana musala sara amoni ke oh modeli kaka
Abraham a kedara pa na ye, eza modèle oké pa na nga. Sarah tala kinini, abandi koko sala, egarbe, amoni kezo simba te, egarbe pa tiki ki mwana moussala, akom penda ke ngape na boti. Souka nga leke pa nani, pa mobali, abi Abraham fos wa décision. Na lingé li sou soate. Abraham a et tata ki ke te na boti na egarbe. Tain, à mon que moi si neza Sarah, bolingo neza Sarah, abi ega, zo ma part en bon on a okene. Ça dit, les lots sont yozan en banda mounde konanga, koba no ke bano beta te ke, oh, fio dra bi manan mba inanga, fio na mon numéro téléphone en mba inanga, te maman, pour les lots a yo, est-ce que yo bi soukanango? Yon de rôle na yo tant que moi sozan en dako, so pour l'amour ki ozaka na libalango, bi en zambi merci na zaka na libalango, malgré moutou pas na zaka. Lobi sou so l'amour ki, na pese bino exemple, ezana moutou na lela comme Esther azate, ba tou nyo soto boza ba o komona bango ba Esther, ba bonjour, ba bisou na bino, boza ma be, boza ma lamou italingate ba bisou. Pour na lela Esther a Bible, tant ou vatu azaki reine, Esther a zaine tout salité et pas no konaye. Est-ce que vacha yeba ke un jour Esther mtozwa li bonga na ou mtu soa kozwa li bonga? Pourquoi yo le lo so kozo kananda kwa li bala? Ozo mona kara mtu mousousou li banda ndeke bwe. O yebi lobi note, lobi eza yan zambe. Est-ce que li bala ne za yo? Tobi ba te bele pe bozo ma bala bo lesa mi bali ba sodo de bele. Bo lesa mi bali ba sodo de bo kanga mi bali na ba marabou ya Château Rouge na ba nzele bele bele. O mona yo moko na mtu na o yebi ke kolo li bala ye yo. Mena buto ke na kon nyonga ye pa nganga moko bwe nga kom na lingi mobale o atala ye kutute bo to ye bi ba makambu nyoso donc yo bino botika bwa noko benga batu ba coup de fil surtout biso to sala ba video bwe ba papa ba komo komela biso ebele mama félicitations mutu super komela ebinete ko bala abandu tenja chodi toy yo po solisie bien po azande ko mobale elingo ba tenga papa nga bandolo ba so muta ko lingo ngo ba kate ke po bo ya no fo finga ye te ako koma pe moninga na yo. Donc so moni ni miwa telephone mo bwe, bino bo kasane to le ka bwe, to ko luka mabala, to ko luka nini te bande ko nanga eza bongo te. Moi si o bino bo kumi saka. Bo excusez nga, bo baka susu o otangi kombo na ye. Moi si o bino bo kumi saka, amida, na ten kombo na dama bete kota pe na felicita ki e. Ni balo o bino bo koma o kumi sile lelo o oh, kamere kamere. Amida zano li kangu ya kamere. Ba bete pe ba sitem o muku na beta mami wana na ba voiture. Ma moi sa kamere anda kwa zala. Peut-être bobi pende modèle amida tungu sa pe couple na te comme pe to mona te to yoka te to fandi. Mais abundi souka souka mobali mta zui décision to moni ke kuna divorce kuna ayeko bala. C'est comme ça. Yo zan anda kwa mozo luka bambanda yo moko. Mobali ba mibali ba si la valet. Eh? Mobali azui na eka telefon a depose. Akika kubeta mwa tu yo moko ye. Na misu na ya ibu. Obali ko luka. Akomela kinani. Nana benga kie. Omona mwa saba tofani ne tranquille pa na ye kuna. Mba moko tindi ba petit na yo. U yo moko okepe meno ndu benga ye. Allo? Yo nani, na mwen ni me ron na telefon na mba inanga, nini bwe, koba mama, to pe ma susu te po bino bo bala, to so sa susu mi bala mwen na njela te, sa di ke mo bala va bima, zwa mou noko na e tango kadena, yo zwa kadena tia na posh na yo ke na mwen musala, tika mo bali bwe, kanga kadena awa, kanga pe kadena awa, po to pe mana kimia, to le mi, se pa kom sa, eh, combien bo divo sa, avant koma li bala si koza, combien peut bosser dans la boye avant mon obala peut vierge mais quand comme ça aujourd'hui on va dire que ça la baninga nazo ko pousser ba tout que ba ko so mabala na bino ou ni tenazo ba logique logique ndenge za la ka le lo ko koza pa mtu za place na yote un super place nous au comme ma ministre moi ça ministre ce qui a président ce qui a pasteur nini mais yo za no moi si ya mtu za échafaudage al ozo bundisa mbana ozo bundisa mbana l'autre mona msusu o ezaki na mo place na ote o mete ko bunde pour rien babi te ke babi oui il faut conserver siko zali mais ko conserver mote ke o bana kuluka ba numero a solise nani na nzela na bara fa ne pembe na nani c'est pas comme ça que ba maîtrise kango na biso to na mabala mote soki na ba copain pembe biso tout to zona ba CV bien rempli mutu msusu so yo lobi ke yo moi si au voilà 10 ans au lieu que loko moko mais yo ne muto lié loko moko mobali no lié loko moko té ce que yo ko bi ma danger ndenge nini so mobali a meki pa mususu té ndenge yo ba ke yo za danger a ko ye bande nini Abraham pa ye ba ke Sarah za danger a goûter pe Edgar a goûter pe Edgar bo ti ka biso ko dono kolo bo ti ka biso o bo fina na bo fina bino nga ko na minute si na komi an
parti ma finga par papa dodo kolo Abraham hein pas mon que Sarah na za ki danger a goûta ki Edgar toke na nous tozongi na Jacob Jacob na ta Jacob Jacob limbi sa resi ko fani na okuna toke na nani mwana Isaac o nani ah oh Jacob ko oui Jacob oh mais na bosa sous Bible mo Jacob a kay pa noko na e nok kuna a sali sali musala alinga bala leki balobite obala leki te dans la vie pesa bongo mutu sucha kanaka bala mutu boye mais circonstance mon na vie ye abali kotoyo mais mutema na ye kotoyo ezaka ka kote kuna un jour pa kozonga na ye yo za nzambe te po bo fa inenda kumoko okanga destination nzambe te Jacob a pesi mbongo abala leki papa lobi non nga pala nga awa yaya bali te leka ke poani na butu Jacob misu oh boye boye Azi la kaba ele mwasi. Ba ele mwasi na mulili. Oh, oye koma pe lelo bo mona base bele pe ba koma osoma bala na mulili. Po Jacob ba pesa ke mwasi wana na mulili. Basi mususu na mibali mususu pe ba koma osoma basi na mabala na mulili. Obole pe na mutu moko linga rate. Moyo okomine na libala. Mwasi moko linga rate okomine na libala. Zora ne mwasi mwasi a travaya ki yo. Bungi siyo destination na yo. Menzambe na bo mawana ye. Ya nzambe ata 10 ans, ata 20 ans. Ako zongi so na destination. Jacob ala mukaboye. Alali deja na mwasi. Njoka ni na mulili. Kombe de mibali balala abyo na mulili. Kombe de basi balala abyo na mulili. Ozape ya na mbetu bozo muna kenazana mutubwe. Njoka ni sana ngoyete. Njoka ni destino no ye. Babo tike la biso makelele man tanza mabala na bino. Botika. Fana la liba non na tranquillité. Mema liba non na bo solo, na bo respect nyoso. So lingi libanda ya ko respecte yo, respecte libanda. Pardon. Nana ngate na ba pona ngate, na biso nyoso. Ponga na mbanda pe ya mtute. Eh, na mi, seloka eh, na zo yiba na ngate, ngape pona mna loko yiba ngate. Me na zo loba. Jacob alali bwe, ahokika bilengi. Yane ti basi nususu avake na mobali, abaka zododo mabe, abaka oh, bwa kisakate mabe, bokoma ko chaka. Boche, nzamba sali kebolingo fesa la 5 minuti, mtu ajwir. Bino abaze, we koma 20 minuti, ine adita desert, po obaki baki. Me mobala ola la susu yote, azo balala ne biloko o yo baka kiye. Mobala azo lalo te, azo lala bibaka baka na yo. Jacob ala mkanatongo, atuka bo eskize nga abeta masorula bana te, toza biso tu aba jute. Jacob ala mkanatongo boe, mebo eza mwasi na ngate, eza neti mibali misusu basutuka na pongi 10 ans apre, atala te bo bochine bana, bo fandi me, eza mibala na ye te. Dabo tika biso, dodo kolo. Dolo kututu mabale bele poto. Eza ya mikanda, ya bandaku, ya makaboza na barezo bele. Na mambala na binwa poto awa. Boti kabiso. Dodo kolo. Jacob ala mkabwe. Meze loko na yete. Ah, afashe. Yane ti mtu bakangi na kisi. Bakangi na ilamba mwindu. Wepi ilamba mwindu. Nafuga luki ilamba mwindu. Wepi ilamba mwindu. Boze la dodo. Bokelete Jacob bomona moi ça Jacob na buta côté kabwe a côté kabwe yane ti mobile moko a vivana moi si 5 ans 10 ans 20 ans baboti ba na 4 5 zoka ne mobile nga za lane boy zoka ne mobile za lane boy moko mususu ka kazo kende boy akute na mwasi wona nzela nzoka neza ki ya ye kaka simple bonjour e banjo longwa la bisusu bonjour e banjo longwa la bala banjo omuna kaka yo komi mobaina ngate nzoka nde destine yango wana voile komi ya mwindo banjo longwa yango moko atali be mena fanya kuna 20 ans omuni kaka bwe Jacob alobi te enok okosi ngai o double ngai na pesa mbongo na nga na sala ki 7 ans so dini pona mwasi pona boye yo pesa nga mutu mususu Jacob abi te nani enok pa noko pa abi te neve na nga na linga ko mingi meza ki bongo te pa na biso ba ya le ka ko bala va ya te me tellement na bolingo na ye asali li susu so ki 10 ans so ki 7 ans so ko mbe bino to ye bible
pour ko bala kaka destiné na ye. Donc so refaire na libala de onanga dodo kolo. Limbisa biso toza libanda eh. Limbisa penza. Ta mobile na yo aza na ye sans téléphone abi marate yo mo sembla ke journal yo mo sala pona bino mi balé kanga ye kadena. Koko msa biso ba prisonnier te ke so pesi mbote to memi ngambo. To pesi bonjour to memi ngambo. Pardon, dodo kolo, eh, bande kobasi. Merci. On a un balé lango yo. Message, le bonheur, un message. Nangina, il s'abno bande onanga. S'il vous plaît, bino bato pe bopé sa ba prophète mvongo. Bo continue, bo tchikate, bo lembate. Bo continue. Hein? Bino pe bato ni sa ba église, ba dimanche, ba veillé, ba vendredi, ba intercession, ba mercredi. Bo lembate, bo continue. Zamoussa, na bino zamba tinda, bino bo continue. Mais na souk an alol ane to mon na bino te, hein? Biso bato ke na ba église, te to kota. Eh, tokota mengai, priya nanga, nzambe, kobeta aliso nanga pa ba pasteur, pa ba prophète, ite ba ba songi songi, nzambe so zan likam nanga, atapa mire miwa wa kolobate, atapa didin mawete kolobate, atapa mbaki anju kolobate, atapa niket senga kolobate, atapa mamina da silva kolobate, atapa lumière de Jésus kolobate, atapa ya, epa nfata koka nanga, ese de pa la ma kolobate, po eko tambo la nzambe nanga to eba ni bilongi to eba imite mate lobela nga moko lobela nga moko so moni ke telephone eza déchargé ozo kokozwa nga te zeato na lala kana butu otindi ange Gabriel ayeko ebisanga dodo kolo nzambe nanga merci beaucoup na bolingo na yo na bolingo ya papa ya tata ya mwana pe ali mosantu. Amen. J'espère que bien tout bosali prière bosenga nzambe abeta masono na bino epa ya batute. Nada na YouTube bandonanga na oya si j'aime moko très important na beta mon na YouTube pour awa na moni bino bolinga nga trop na page. Merci na pato tout baza abonné na l'amour du Congo mais nga pe fona kota YouTube na zela ba abonnement na bino belé belé tout repère na kanga mon thème pour na oya si j'aime mukuna mais mukuna fona beta ngo na YouTube donc dengue ka keza kanga pe fona ke ou ka pe lenga YouTube na ki de lenga page. Merci na ba obo fulanga. Merci beaucoup pour mutami fula e mon côté muta fula ka nzamba tie au moins loko hein nzamba tie loko mais a poni pe bato bazo landa yo bon moni Jésus mon kwa yakit Jésus ayé akoka po tambola e mon kwa pour mon pe mutaza e makambu mais atambola quand même na 12 apôtres ba 12 apôtres donc merci na bino ba apôtres nanga bo edenga pour apôtres ba edenga pe Jésus pour Jésus ko kosa makambu e mon côté o azana kamba ya mama na Nadia Ofera ae binemi na ngapo obolamuki na binemi a 20 ans passé obolamuki hein bolamuka kaka me boeba ke bolamuki en 20 po obo sekwi ko sekwa ya malamu ezeka ya Lazare po Jésus mta sekwi sa kiye me ko sekwa ya Satana oza na mon importance te comme Satana zo mona ke moto a Jésus kati na nga makambo ekende Satana eko la musila nga bino ba demon na nga kala boza nile sans effet poko seko ya solo fe ki boza ba Lazare wana nga na banga bino emoko Jésus mais tababi tanke mission na nga eza non accompli eza kane bandeli hein donc nile sans effet na banguna nyoso partout sika boza na kata bino ka kata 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 kata. Non, nazo kata. Oh, il y a un peu de côté. Yum tozo avese zo bel attention. Oh, ma kam nanga vo na nge sepe sa kote. Ozo zo avese tension na denga mukete. Na degre, nazo transmettre bino ba tension. Eh, mine minanga. Merci na ba apotre ya Nadia Ofera. Merci na ba sage ya Nadia Ofera. Oh, nyoso boza wana po na Nadia. Merci na bino. Merci na mututu. Oh, nyoso bo tse ba ange Gabriel pour protéger vidéo nanga. Merci na ba oh nyo surtout pour mon cas l'amour du Congo et koti mais to bossa te na za na YouTube Ofera réalité babi mutu na mutu na ngonga na ye oye komi ngonga na dia Ofera donc o luka o akanga o kanga ngote za mu pepe donc mu pepe soke zo ya ti kanzambe mo kwa bingonga ba potro bazake belé mais ba kufe ngonga mon côté ba kufe pende monté mais mon bonna ki Etienne ba lapida ki est pam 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 Jean Baptiste pam kingwe kei mutu na mutu aina ndenge na ye mena tan na ye mena tan na ye do atana je oku yo fera okufa mena tan nzambe po il faut misuwe salama il faut makambe ko kisama donc os mingoza na je ofera te po na je ofera pa za yote donc o finga ka bo zo chande kaka ba koni na moto.
ba koni na moto ba voilà et nini si je na biso le long wana prophète Jean-Sim Bangi Mbambi soki Mbungu Nzambi Mbungu donc wana na besoin pe ça prophète Jean-Si Nzambi Mbungu mbote bo keka na raison na ye ye kuna zo bonsa nenda kuna na mituna bino donc ono sa nga pese mbongo akeka koluka yelo ba prophète yako lobelanga makamba vinanga ya banoko nanga ya makamba nanga nyoso tu boluki kaka ye wana po alier de ambon on a longue alier pe na Paris alier ti na Bazambi so bon ka histoire na ya bien bo kende pa et ce n'est pas na ma ntabeta li solo ne bien nga na ekola sabino ka ye bino ko ka bana bino facile pa ba pasteur bo na ba prophète bo kende nga na bona nga nzamba beta li solo nga pa mutwe merci beaucoup merci na fifi luzolo babi luzolo ba fifi hein babi joujou aina aina ba joujou bon merci beaucoup babi privé Mireille Miwawa privé privation Mireille Miwawa même yo Mireille Miwawa nzamba beta li so na nga pa na yo te nzambe fa ya direct direct poto comme na monde songi songi to lingi na biso nzamba beta maso na biso pa batute po nzamba lingi ki songi songi te pourquoi ale ka travers mutu pa beta li solo na yo donc prière ya lelo na mino na bino bande na nga na transmettre bino prière nzamba beta makamu na ye pa batu mususu te ni pa pasteur na yo ni pa mama pasteur surtout pa mama pasteur te ba songi songi numéro 0 za bangwana babi ange Brunel Brunel ba ange merci beaucoup nana mandungu merci beaucoup Eric Malonga, Malonga Bayrik, merci beaucoup. Colascun, Colascun Aurel, merci beaucoup. Jimé Jess, merci beaucoup. Merci na bandonanga ba bon après-midi, ba bon après-midi. Merci na ba ange Gabriel. Allez vous abonner na offert à réalité, offert à réalité. Bon na bando singa rabino on dirait na singa bino salaire na mbini mwe. Mi bal pa poto ba salaire mona na te. Si ko bino kaka abonnement ka pamba kaka okeka na YouTube. Eza na ngo free, eza na ngo pe orange, eza na pe na SFR. Et te question ko fini be na zui 1 euro na te. Eza kaka ya yo, hein? Ma BPT eh babi HD, HD na nga. HD la merveille. Bonjour à toi, gros bisous dans mon écho dernier sur Kotaki. La vrienne. Kunga, merci beaucoup. Hein, Babi Godlive Pomba. Ah ben non, faut Godlive soit libanga ni beko. Godlive Pombalanga, Pombalanga ba Godlive. Merci beaucoup. Merci na bande ko nyoso bokoti obokoti reta. Yangwa neza kakawana ba obofingi. C'est normal faut bofinga kaka Jésus kuta finga maki. Jésus kuta finga maki. C'est normal bofinga kanga. C'est normal. Merci na ba cœur na ba j'aime. Merci merci merci. Lobby tout mon até mais après lobby rendez-vous na YouTube na tie la bino annonce boton ici ba la page boton ici sa pe YouTube. Faut boza na ba garde fou. Monde boliganga faut bo tie la nga ba garde fou partout pour binemi baza. Bo tie la nga garde fou na page, bo tie la nga pe garde fou na YouTube. Comme ça ba binemi so ba na page nga na ici bino ba na membre. Toke na YouTube. So binemi balandinga na YouTube, bana membre, toke na nini. Merci beaucoup na uzang salibanga ote. Lorifa Lukombo. Lukombo ya ba Lorifa. Bonjour, merci beaucoup. Bienvenue à toi. Merci beaucoup de mama d'abord. Merci na bino chana terminus de l'amour. Babi chana terminus de l'amour. Donc na comprendre un peu no souki si bolingo. Donc nzamba zana yo. Mais si ko souki si nzamba bakisolo li susu. Donc yo penda abou pia terminus. Bisous à toi. Bisous à toi. Merci beaucoup na bandeko na kei na kese la moi na moi quelque chose. Donc nous mon boye bikaka de partager ba moment moi bien. Oh mon na ba kili bangate ko en voulant ngate babi la perle noire. La perle noire, merci beaucoup. Bonjour à toi. Paulin, Paulin Boyamba. Paulin Boyamba, merci beaucoup. Merci beaucoup na yo. Ba on na tani kombote boye mon na kezo le kambang bang ko limbisanga. Ya trop ya trop. So moi na tangi kombote et c'est parce que mbe polanga munene boye et tanga kombono zonga lisusu moi sika babi Jacques Banga. Jacques Banga, merci beaucoup. Anne Bandou, Anne Bandou, merci beaucoup. Aston McLaren, Aston McLaren, merci beaucoup. Lorifa, merci beaucoup. Merci merci na bandeko. Merci merci merci.
bah bon après-midi et à mon temps vous avez qui et d'acquis moi fraîcheur à bien ce que moi j'aimerais comme il y a moi ils sont là sur d'acquis nyongo on va à bon payer donc ça dit au raté on attend au raté mouta nyongo on attend au foot à la midi au raté la midi et après-midi dommage que vous avez mouta nyongo t'es il y a vos offres tous vos autres mon ma cambaboué merci beaucoup na tiki bino bah bon bisous balobi et c'est des pas dans ma TV Fanta Coca de moi, délice d'Afrique, guerrier dans l'ombre, Monica Makambo, Fabien Landula, Fabien Makaya, donc Biabango, y a Binangwana, bah gros bisous, merci à mon tonneau surtout à petite présence, ne ah ouais, ah Fona Boka Combo, oh y'en a Moniango, Babi Claudine Mosengo, Monokoko, merci beaucoup, na mona Combo Moko, na y'en a Boakango. Papi Mbandi, merci beaucoup. Na mone komo moko wana ina buwaka ngome na ratango yango. Te yango te sina buwaka yango yo. Kiaku Garcia. Kiaku Garcia, merci beaucoup. Merci. Julie, na mone te Julie Masongele. Julie Masongele, merci beaucoup. Merci na présence na bino. Stiko, tout ropé na tchiki bino. Na tchiki bino. Bobo sanate, oh nyo sa zan a besoin mon anga. Dans deux jours. A kende nan kane to katabwe bo kende ko sabone na ofera realite. Babi ba bisou na Josiane Mundele, bisou na Pati Babi Babichette, bisou na bino nyo sotou. Merci na ba soutien na bino, merci ba soutien ko tola tate, hein? Merci na ba soutien na linga les années non. Babenga, moi expo soutien na français pendant tout ça au casse-nez tout na bi merci na ba soutien na bino au casse-nez tout na singi bino ba soutien as na singi ba maman ba soutien na bango soutien na ningala baloba nini ah baloba nini soutien quoi koko ah ningala pe oyoyo to lingango bi ni mes appels moi passe hein ko soutenir mon ningala baloba nini ah bo edenga ko hein ko soutenir qu'on soutenu Lucienne Tavuka, merci beaucoup. Emily Moussanda, merci beaucoup. Lisungi, voilà. Merci Nabali. Te Lisungi na kopé sa moutou. Soutien za Lisungi, te Lisungi n'est un mwambongo, au moins nini kwe. Soutien n'est un encouragement. Merci na encouragement na bino, merci qu'on a na lingala. Ah, te Lorifa, non. Lisungi a neti ke, osenga lisungi, osenga neti mbongo, eke neti na sasa mbongo. Nasko na nga na loba, neti soutien, encouragement, merci na ba encouragement na bino. Bon, ko soutenir kaka, linga les alango pauvre. Merci na ba, oh non, sobolinga, nga na ebi ke boyebi, ming boyebi nga te, na apena na ma bebele, me na minito yo, muto nyo soto ebe nga na ma be, po kongolo tika laka na ma be abatwe, omona bola mte, me nga penza nga na bima. Naza kuna tena nga mato sale loko moko oyo ba congolaise hein ba congolaise surtout biso ba mama to tika la vema na moi bana ba santi ke moi nini moko ba mama congolaise dimi pena na France na ba etambwe na bamboka mususu ezo sala pena makambo ya bien pona bana na biso pona biso ba association eze belé meza ba association moko ya mbelekete jazz ya ba feti ya ba kolata ba uniforme ebongi pena ko lati uniforme bo ke pende na makambo en ordre. Oh, pendant que ça senti pendant que toko sala pendant union moko les mamans zaïroises. Oh, pendant homme politique moto senti que homme politique moko pendant hier na poto a ni par exemple na France toke pe ko senga pendant que to senga hier réunion na bandenga ba norme que mi kande zala et ndenga te ko to bi malibanda to bando manifester bambira bala na la narabiso po eza na mbo kana biso te toko manifester awa to suka kana ba garde à vue toko sa pena di kamoke ba politicien na biso ba sentir que on est là. Je demande à tout le ba Congo bo se réunir ba tout ba o ba mongo ba to équateur ba tambujimai ba to nini to ba na ba tout bo se réunir. Bon, pèse sa force na ba village na bino. Eza important. Ba mai ba courant ba nzela ba nini. Eza kate ke ba to tika pe ki mouyibi. Po elo pe dekouraja abiso ba Congolais ki mouyibi. Omona moutou akouza ne pe na bonne volonté. Abimisi pe mbon azo contribuye. To luki moutou moko akenda sa li kamba malonga. Bo mona ka kune explication komi ya kote ngama. Don zamba tinda penza batu ya bien. Kombe sou kaka teke nadja ya ka lobi. Lobi to e to lobi. Lobi to e to ba jesu te. Tongi to loba kanaba art na ba nini. Merci beaucoup. Ba bon après-midi. Bobo sanate. Ba mama ya diaspora mbote na bino. Mbote na bino. Bobo sanate. YouTube Ofera. Comment on a Ofera?
réalité. Ok, quand tu es comme réelle réalité, pour moi, quand tu es comme un homme, tu es comme et fandi ka wana bokakara bokeke kara mais non prévenir bino ke na kota ku na fona médecin sabino ezate ke na ke lukambongo sope la lukimbongo ba bepe ezate mais ana otia ba garde fou pour plus au sa di kambu plus binemi pe ba komo bima donc fou ko tira ba garde fou fona za ba garde fou partout partout donc koto ba bloquenga na ko solo la koto na ye koto ba bloquenga koto na ye voilà quoi sope na leta 1 euro na nous na YouTube pourquoi pas pour na zo finga ma pelle sous crayon tia ki mabe sous que comme ça dit, monoko solo, café koutou kolobate, bosso na zumo en wana, ou na zumo en wana, na bonkisi mo crayon, gande pe kote maquillage, na baya, na tchaba maquillage, na tchaba paquillage, longe se lembi nango, na lingi na ngati na komika ka pua pua pua, net mi kolo penda poudre penda ya pia, ya en ronde zo sala nga makam, babi poudre ba bebe zo sala makam, bosso na tche poudre nga mat, eh, ya 30, ya ka 30, toi ka 40 euros, hein. 40 euros. Aïe, na teka na moi na bando pakonsa na bando pakonsa. Kopi na moi bi na nga bi. Ofera, produit moi ek bimi boye, eza fonte mon boye, ezo kange longi. Donc, oko transpire te nga bi, mama pardon. Yon na moun na bate beye, brosa ba video, attache seke longi, ezo bouje te. De komine ti si ma kwa. Ka po na moi, na bon na nga. Na ngi pina so na seki, pina ba moun ke na seki. Po yon nga komu komu sabato, yon komu sabato ba rida va, eh. Comme ça, on se montre comme dans sa vidéo, à ce que c'est que le réseau ben dans la tête, fonte ou un ami colo et ça ma cam. So monica au bimina moninga moi si na moi, bien au boke terrain samedi, vendredi, samedi, dimanche, bon vérifier. Au moins, à yon auto comme moninga au tocate, à tes fonte ou un an. Mais bon, pas fonte ou un an. Au moins, à kako, on a sa moua mouké, mais le réseau nous n'est. Bichacha. Maquillage pèse à ka bien. Mais maquillage nous n'y saque. Bino potaka, au sommet fontaine lelo, on a autre post publicité, hein, pour notre post publicité avant la kata. Au sommet fontaine lelo, l'obé sili. Quel bon vieillissement, hein? Quel bon vieillissement? Vieillissement, comme il y a 20 ans, avant retraite, hein? Au moins, quand on a dit, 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 il y a un mois, nous, c'est 85 ans, et 15 ans. Nzokande, di tchatcha. Hein? Oh, comment qu'on dessine bilongi, ton moni penza yo. Na moi, ton moni yo. Mais boutouez à sous yote. N'a pas te ben à reconnaître le bambou souté. Au moins, on a pu nous tirer nos photos na Facebook. Aux en a besoin de tirer j'aime. Mais tant que la photo, je suis que Esaïe ou Esaïe était. Au que je comprends, je dis que j'aime. Mais je suis photo bien. Au tali j'aime. Au tali photo. Au tali j'aime. Au tali photo. Obité, na otia fo, j'aime la faute, na moutouna yebite, dodo kolo, na bouye na nga ba problème. O leki, men djoka de za kiye, o mouna kaka, ah, yo ti la nga ba j'aime ite, ah, men na mouna kote, men si, ba faute la nga de kaleka, faute nini, ta nga kwa kola, sou nga bi, eh, eza yo, nta kamwe, dodo kolo, na fingi, te, boyo bom.